Merci Magloire Kembo, merci na bana poto, merci na bino nyonso bozolanda biso partout oyo bozwami. Bertin Djonga, moto na Nzambe na ye lisusu mobimba. Po omoni ndenge nayebisaka bino, Congo numéro 1 ezali émission oyo epesaka bino ba réalité ya mokili mpe ba réalité ya RDC. Journaliste monene ya mboka Congo, ngai oyo Bertin Djonga nde boyebi, Joël Capital le visionnaire. Toza kocontinue toujours. Lelo toye su kokutana na Pablo Picasso, po Pablo Picasso mikolo oyo akoma pena kotravailler trop. Alors toye kokutana na ye. Pablo Picasso, mbote na yo. Ah, mbote Bertin Djonga. Bertin, osali bien kaka neti oye ti. Ouais. Naza na kanda mabe do ndenge oye okuti nga na plein travail. Na travail kaka ya bachamp, champ nde champ. Et puis na travail oyo, liste esi ebimaki ya Liste ya nini? Bachanteur oyo bakoyemba, oyo bayembaka. Oh. Na biso ya solo ti. Bachanteur oyo bayembaka? Eh, oyo bayembaka. So, oyo donc seka akoyoka nkombo na ye te, aya te, aya te. Obandi so mabe boye ndenge nini? Ah yaya, oyo akoyoka nkombo na ye te, aya te. Na nini? Liste mpenza nde ebimi. Liste ebimi ya bato oyo koyemba na bango? Bachanteur. No, baleader ou bien bana? Baleader yaya. Ah! King Kester, ah, liwe ya mabe. Ah ah, King Kester. Nini lisusu? King, King Vieux Bokul, ah. Oh. Afimiko mwana ya roi, oh, mwana ya sa majesté. Afimiko, zala mayele na la vie ya lelo yo. Afimiko, basi ya lelo yo bakopa eleki, balingi nde bazwaka mingi o. Baboya mabala kaka badétournement ya mibali ya baninga. Tala lelo oyo ya oyebi ke non, vieux mpenza azalaki mpenza na liste. Aza mpe na liste. Liste. Mais ah, nani akoyemba na place ya père? Sikoyo yo ase retrouve na liste ndeni? Parmi bameilleur ou bien ndenge nini? Te, meilleur chanteur ko. Donc naa na souci mpo vieux wana efale pas daye na na souci. Donc na liste ase retrouve. Vieux Bokula daye mpo na liste wana mpenza bazali. Ah, Bazali. ngai ye. Donc bachanteur bakokóma lokola bango, nazomona bango te, namona te. Bon, sikoyo Ah, oyebi ke eh, mais liste yango, liste yango, yango ti liste mpenza, eh, liste ko, liste yango, yango oyo. Vieux Kesa azali. Vieux King. Ah, nazomona vieux King. Vieux King moto ayambo na champ. Ah bon? Ah oui, Vieux King moto ayambo na Bien champ. sélectionné, mais sikoyo yo sélectionné moto akufa ndenge Sélection nini? Oyo donc nazokanisa sikoyo, nazobanza nani akoremplace ye, nani oremplace champ, nani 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 okoma. Mais sikoyo yo ntango ozoloba bongo, omoni babiloko bapesa mosaka kanda. Oyebi mosaka ko, boyebisa ye ko na makambo ya champ aza te, atika ye. Komona eza d'abord nanu mosaka. Oh. Basalelaki bambila, batiaki na mandalala na bamatanga, mais na chant yaki naloba kombo ya Picasso na chante. Ye alobi komba Picasso mpo oyo otangi JB Mpiana. Bon, nayebi te. Bon, to continue nanu mpo nayebi te soki na liste esu JB azali ou bien ndenge nini. Papa, Hein. nabandi nano kokoma King Kester. Parce que mutu nini akokoma place na ye? Après King Kester, Papa Wemba? Vieux Bokuli te. Oh, namoni bapepe Nani kale. akokoma? Oh, bapepe kale so bazali, papa. Nani akokoma? Nani akokoma? Mais te, Pablo, yo nde ozoluka makambo mpo bato ozosélectionne, bato baza su te, bato bakufa. Sikoyo oyebisanga, sikoyo yo oyemba na bato bakufa? Napesa courage na bato bazali bakoma. Mpo namoni awa bato oyo bazali kaka, namoni Papi Tex pa, oh, Redi Amisi mpe azali. Vieux Tex ko, Vieux Tex mystique. Mais yo otie Fabregas te? Na shani. Yeah, pardon, pardon. Ah, wana chante, chant ezali. Oh. Bandeko na nga, producteur amonana, donc producteur oyo akomonana, hein? Producteur mpenza akomonana na liste ya bato oyo bachanteur bakomonana, mais bafo bakóma na classe oyo, fo bakóma na classe oyo. Bongo nde basali chant ya solo, nde tosali bango mpe ndenge ekozalela. Mais sikoyo Pablo Picasso, oyebi ke yo ozobangisa nga mpo yo ondi oluka baproblème, yo oluka baproblème mpo bato ozosélectionne, bato baza te. Namoni Fally aza te, mpo na nini? Aza te. Nazoloba mpona makambo ba chanteur ti. Bon, Fally ayembaka bien te. Fally ayembaka bien te. Chant. Nga mo mungongo ya Congo chant. Faut nayoka yo do. Nazoloba bien chant. Hein? Nani? Ferre. Chant. Na liste baza te, baza te. Eh. Vieux Antoine Kutu Kofi aza te. Pona nini? Aza te. Hein? Papa aza te. Chant nde. Hmm? Faut kosala chant. Chant eza chant. Ah. Te koseka te Bertin. So nazoloba boye po to défendre Congo. Nalobi yango bia ba chanteur ba ba, ba daya. Hein? Ani nalulia na position na yo ya teni ya veloure. Alisi Manisamba mama tango yo lekaki mabele pe matiti maningani mama ye ani mon amour eh, vielei tabulei. Oyebi ovandisi nga kimia po mambo oloba elekela nga. Tabulei chanteur. Madaya te papa yo bato otie na liste badaya. Eh? Yango nazoloba baoyo baza vivant bakoma ti. Bakoma po to defendre Congo, bakoma tozoloba chante. Ah, bakoma po to defendre Congo. Comprendre? Bon, namoni lisusu awa zela nanu. Papi Tex. Bon, ye azo azo inspirer yo na nini? Okosala mwa eloko ya Papi Tex te po namoni aza na kati awa. Ah, vieux Tex, vieux Tex, tala babora yango, vieux Tex. Eh. Ah. Lokola bayaka kol. Lokola ya basi ndeko akokufa ah, madi moto moko akoki kondima te madi madimba madi madimba eh, yaya chant. Ah. Pepe akuji ozanga mawa ozanga boboto Bakisa, landisa na Pepe Kale. Nakokufa bomwana se mpo na yo ngoba susi Pepe Kale. Natikali lokola Ya Pepe Kale. Monano ya bakuba oh, itebe ekonana biso osala kopo à la sante obengi wenzi sekui mobembo ya bakuba bana kini bozela ngai ye kolite mbuya oka chante ba chanteur bango wana. Ah. To ba maso baoyemba lelo otie soko mwa ba teinture na yo kamati olingilingi basuki kaka mabina so bamarke nini kosote sote wana chant wana chante wana chante wana chante eyebi ke petit mwa azolongola biso soni na mikolo oyo. Petit Gims, Maître Gims, ozomona hein? Balingi akei. Mais en tout cas bana poto biso ba congolais tout totelemela eloko wana bato babeti papa ya Maître Gims basali mabe na ndenge akosakana te pe Bertin Djonga na gangeli bino nyonso bato bosali eloko wana. Esalaka te. Bokeba bokeba mbala suka. Esalaka te. Hein? Ah, liste na nga vraiment. Po tokoyela bino pe na donc na poto wana makolo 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 bato basali eloko wana bokeba wana abota chanteur ya monene. Naza na kanda mabe nao travailler penza donc nao travailler donc ndenge na Bertin na biso déjà liste esi omoni déjà ti Ouais. liste déjà esi esalami donc liste ntango nazo publier yango soko kombono eza te koya te koya te peut-être soki okoya peut-être okotya kaka na clip eh. Bamosusu bakokota na clip. Mpo na aspect. Mpo na aspect bato mosusu bakokota na clip. Eh, bamosusu bako mpo na balare na bango mpe tobendi bango te nazala kaka Eh. po producteur na bino fo bimisa eh, nazala kaka po mongongo. Bon, sikoyo Pablo ntango ozolobaki ozo sélection na yo osali eh, totambola na biso mwa boye eh, totambola na biso mwa boye. Ah, oui. Espace eza, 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 eza kitoko. Awa c'est Ignace Katembo. Voilà. Ah, ah, Ignace talaka on dirait toza na Canada. Awa yanga mpena kitoko makasi. Toza na Canada ti on dirait kaka. Donc Neti kaka. Awa ah. So okomi kaka na Mai Ndombe eh? Avenue Mai Ndombe okomi na Kitambo donc maison Mbungu entrée ka Mai Ndombe ah, chez Ignace Voilà. Katembo. Uh-huh. Hein? Mon colonel. Ah, mokonzi. Esika wana vraiment makambo kitoko Leki kitoko yangani ya makasi. général Amisi Tango Fort. Bon. Leki yangani ya général Molisho. Bon. Ah, te. Kano kaka. Merci, merci beaucoup Pablo Picasso. Sikoyo message nini okopesa na bana poto nyonso mpona sélection ozosala? Bana poto message ezali ke non. Ntango nazopesa mbela boye, botia makambo ndenge ezalaka. Magloire Kembo. Tozongisa mpenza ndule yango, eh? Tozongisa mpenza ndule kati na nga, bokoyoka ba King Kester, Magloire Kembo, eh? Kati na nga boyoka ba King Kester, ba, ba, ba Papa Wemba, ba, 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 batutu oyo bosepelaka na chant quoi. Eh? Donc kati botia mpenza bapake yango ndenge ezalaka. Numero eza wana, hein? Na ndenge akini nga kutu mpenza dans 089 57 78 360. Bon, sikoyo lelo soki moto mosusu aye kosenga, alobi: "Pablo, kotisa nkombo na nga." Osalisi test? Naoyoki corde vocale, faut toyoka corde vocale oya oyemba boye biyembela. Corde vocale faut yala, corde vocale il faut yala. Eza court momba, hein? Chanter n'est pas crier. Chanter, il faut avec mélancolique. Ah, oyoki? C'est ça. Babi musique ekufi. Musique ekufi bongo moni te. Na biso kaka leki na biso moko azolongola biso solo. Faux chanteur. C'est Gims. Bafaux chanteur batondi ebele, bazoyemba mpe biyembela, banzembo eza na mutu likolo te, ozoyeba te. Na kati ya nzembo moko bathème 18. Na chanson moko bathème 18. Ah, bana poto bazolanda yo, eh. Ngai Bertin Djonga na kaka mosali na pamba ya koya kopose baquestion. Pablo Picasso, na minute oyo sélection na yo tozela yango, mpo namoni liste ndambo oyo ebimi, na sûr que suite émission ezoya tokocontinue na liste wana, toyeba banani baza retenu, mpo baalbum oyo ebimi na kini, tokobeta masolo na yango semaine prochaine. Mpo jouer le capital, le visionnaire, makambo oyo eza awa eza ke Pablo Picasso azobimisa clarité ya makambo ya musique ya Congo. Alobi bafaux chanteur batondi ebele. Ebele, bafaux chanteur batondi ebele, batondi ebele, donc bazobebisa musique na biso ya Congo. Mosaka apekisi yo eloko wana, abi tangaka bato mosusu me longolaka orchestre na Nayebisi ye déjà. Oyo bacomprendre, bacomprendre. Toyoka, nayoka banzembo ya kala. Nayebisi yo, bayoka banzembo ya kala. Nakoyoka soki ya moya korepêcher bamosusu, torepêcher bango, hein. Bo sikoyo lelo, yo mosanga alobi opesa ye nzembo. Nani aoyemba yango te? Asi aloba aya ti nani aoyemba yango? Nayebisaki nani aoyemba yango ti lelo nzimwaka. Donc na orchestre na bango motu moko akoyemba? Ye moko ayebi, moto akoyemba yango aza te, yango ayaka te. Donc atuna yo, otuna ye mpe yango? Parmi bachanson yango nakoma yango ntango naza na bas âge, à l'âge de 14 ans, 15 ans. Ayebi wana na bapeti nango basuzuki bayeke mbwanga, hein? Voilà, merci. Tokomi na suka. Okopesa mbote na nani? Ndenge nga Bertin Djonga napesi mbote na Joel Capital le visionnaire, napesi mbote na Madie Onokoko na Angola. Madie Onokoko wana ntetela ye. Napesi mbote na Costa Rica, Olungu Mambe. Napesi mbote na Vero Mulanga, mwa bana wetu angata jemamu. Napesi mbote na Onokoko. Bon, Madie. Madie. Na Angola. Na Angola, très mystique. Deux fois te. Napesi mbote na Maître Djonga na Paris. Bon. Bob Djonga na Paris, donc. Donc wana bandoi ya Djonga. Bandoi bazalaka kuna te. Deux fois te. Masa abetisaka kutu ndule. Bon. Abetisaka kutu ndule. Ye moto abetisaka bapetio, bamelia, banani, donc ye moto abetisaka bango. Merci beaucoup, Magloire Kembo, merci. Magloire ya Kembo. Bon. Eh, ndenge ezali ekozala bongo. Oyo Picasso azoloba etikali bongo. Napesi mbote mpe na frère Papi, aza mpe azolanda biso. Toyebi te na temps oyo soki frère Papi auta kovoyage, nayebi te soki aza na Kini. Nayebi te soki aza na Kini. Napesi eka mbote esika azolanda biso, soki aza na Gaboy, soki aza na Kini, soki ni plateau olanda biso, mbote no yango wana, Pablo Picasso. Doli Doli ya Mozigwa kati, hein? Idéologie toujours, baleki na ngai, bana na ngai kutu, donc jete. Merci, tokutani na bino mbala nsima. Ciao. Coucou.